Bonjour à tout le monde. Ezanga mutuna bino toujours ndenge zalaka. Ba bonsoir, ba bonjour na bino tout oyo boza kozwa ta kotala ba vidéo na ngai. En tout cas, on est dans les bons, je ne cesserai jamais de vous remercier. Bo partager, bo aimer ba vidéo oyo pe bino batu ya sika. En tout cas, loko na kosenga na bino bo encourager chaîne oyo bo s'abonner na chaîne oyo. Bo bosa na ko cliquer nini sonnerie wana te. Pona ba video oyo ya kolanda. Omoni ba figure publique. Bo tika kopekisa batu ba lobelaka ba figure publique. Soki to komi toke na etazi. Toki jamais kolobela kaka ba bien ba musicien. Po baza ba nzambe te. Baza pena ba kote negatif. Bo baza koloba o toko lobela vi. Waneza vi private. Bango ba ebi penda musala ya nini ya ba kronikere te. Ba ebi musala journalistique te. So qui toke na nini na niveau ya États-Unis par exemple. Arkeli lelo a so qui azana prison lelo, c'est parce que eza makambo ya musique ite eza makambo ya vie privée a viola ki mwana muke aze ko bimana bana ba mineur. Yango memye na prison. Bato bazako lobelango ba news nyoso lobeli yango parce que aza homme public. So totali Bill Clinton ya makambo na Monica Lewinsky, eza makambo ya vie privée na ye. Mais ça makambu etali administration ya États-Unis te mais bimakika kabalobela ki yango ba musicien basé belé na États-Unis to bandi kolobela makambu ya ba musicien DMX ya uti kokufa musicien mais makambu ya famille za kolande na makambu nyoso azo sala ba musicien nyoso ba homme public makambu nyoso baza sa sa kozala en tout cas donc vous allez discipliner moko ya likolo po makambu nyo selanda kabango balinga te makambu équipe elanda kabango toujours lelo divorce ya fali pupa bozo lingate batu balobela boza ko masquer makambu boza ko bomba bolingika kabalobela kaka makambu ya positif ya fali oui aza musicien ya bien makambu ya positif wana azo asale album na ye ya tokos azo sala réédition et puis lelo makambu eut ebimike Fali aza infidèle. Batunde baza ko comprendre te. Depuis kala so Fali aza ko bota na nana, aboti na niki, aboti lisusu na niki, aboti su na nana, baza ko bota de temps à temps. Tolo baki batikala jamais ko boyana. Ba papier baza ko laksa ki a divorce, batikala jamais ko divorce. Wane za ba papier a mariage na bango ya liboso. Nde batu baza ko mema. Muta memi makambo nyo sa yaya na ye, muta memi makambo. Lelo sika bobosu ki wapi. Fali azawa pilelo. Lelo Fali azongeli mwasi na ye. Lelo bangonye subaza na Dubai. Pourquoi Fali ake na Dubai? Ba wario boza ko lobate. Ake na Dubai pourquoi? Bana na ye baza na Dubai mikoloyo. Yepe ake Dubai. Niki menga pe azana Dubai. Nana ke chape azakuna te. Aza soki na Afrika soki wapi. Me mukolo tonga abotoli tonga. Nana kechapo ribaki makambu ya batu. Lelo sika, babot, mukolo makambu wa botoli. Eza la pe problemi te. Mbanda nanga, na yo kakae na sango. Lelo yo tokutani, tomona ni inzo kaza la kaboye. Ah, lo kito ya, en tout cas, nzembo ya kalawana, ezo kwe dike biso. Mbanda nanga, na yo kakae na sango. Lelo yo tokutani tomona ni nzoka za la kaboye. Yango wana oliaki biloko ya batu zala na mbangu prepare mbangu elobanga ngadiose ngadiadia. Lelo tokomi wapi? Niki menga azongeli tonga na ye azimu makambu na ye. Soki bazalaki penza lisusu te depuis 15 ans, pourquoi bazako continue kobota? Bazako continue kobota bana. Seke bazalaka na bango. Fali pupa mwasi oya lingaka mingi eza Nicki Minaj. Po mwasi yango pe aza kitoko. Tala nzoto manike, nzoto ba français. Bien, azo botele pe bana kitoko. Nana ketchup, aza abakokanite, Nicki alekie, en tout cas, na ndenga ya lokuta.
ndenge ya blague te niki menga lekie nanake chapeza kobote leba na me fali alinga kande nani niki lelo soto zomona ke fali akomi ko na position ya ko zwa pose musicale c'est parce que bolingo na ekomi kotoka makasi azoko kalisusu te yangwaza na posa zongela penda niki au plus tôt possible bazala na bangona no ba passer de temps ensemble amon abat ata la pe bana a gérer pe bana. C'est ça, ba réseau yango wana. Mais bino bozo ye bate. Soke zala ki makambu ya fere nde po memi yango na niveau moko ya mystique. Mais malheureusement ke, heureusement pe ke Dieu est beau. Nzambe za kosala makambu. Na ndenge ya logique, le lobo finga deja lobi kuna bo finga fere po na makambu ya Davina. Bo finga fere. Ke azaire azaa soki ndenge nini responsable. Mais le lo e baza koloba nani oyo soki tina e pupa za koloba ke babengana ka niki fere fali pupa ye ko zongi se nanda ku e waneza ko lakse responsabilité pe kuti ya fali soki mutu mobimba ozana bana mais ozokoka kofute la bana nda ku te fo babengana ka bango bazongi saka bango boeke ndeke we bazonga ka boe eza ko pesa kitoko te attend ke responsable attaque à mutaza ko sala mbongo na niveau ya musique eza ko sala kitoko te mais lelo sikabino batu bozai ko finga niki bino ba wario bozai ko finga niki menga pona nini lelo sika ebimine ti bozai ko finga mwasi ya président na bino bozoyo kata sonite bozai ko finga mwasi ya président na bino yango bambuta batu ebelona ba yeba ki vérité yango bazai ko bomba parce que zalaki déjà soni bamona ke esika bazeo kanisela ma ezako kene nzoka ndeza haki kuna teza ye kote mususu. Kele bule, falipu pa sika erba lobaka egle, azande egle na makambwa boye. Po sika zeko lobalo, azako sala makamisu na ndenga boye, nzoka ndeza kane mutu ya niki. Atukato tika ba blage, ba polemiki ya pamba, via fali, eza makambwa nzambe deja atrasa, eza na maboko ya niki menga, yango lelo bango bakuta nisika na niveau ya Dubai bazako enjoy na bango ba nini ba kamele wana bazako mata bazana ba plage fali alati kutu kilote na bana bazako sakana umoni bien kazana ba makolo mikeme azana somo tepo ere komi makambu ya bana ifo azala toujours boye sikato komi wapi bino batu bozako finga bozako loba bilobela ba mari lor makambu yoso bilobaloba lelo sika bukomi wapi lelo bosuki wapi ba verite yango oyo nanake chap azalaka mwasi ya fali par donc eza biloko moko bo contrainte moko bo esali ke baba kutana me mwasi na ye open na mwasi o fali alingaka eza nanake chap ezaki nanake chap ezana eza niki menga verite kotika la verite yango wana en tout cas on est dans le bon kote mususu wana. Oye fo bochela nini, bochela pena makambu ebele, ezali kambu oye tali gaz mawete, faso bazako tinda gaz mawete, akende ko destabilize fali ipupa. Bazako bosa nete, inosubi deja ye na fali bakomi batu moko, babasala ka kompetisyon nivo moko, mutu neti gaz yako yako sala nini na komba batu wana. Eko simba te, gaz yazana puvware nini oyo, ako kiko ya penda komeka inosbi. Gaza za mtu oyo akiko sala kompetisyon na ena batu neti na Robino Mundibu par example. Na meko simba penza te soki amati niveau wana amate ko simba te. Lelo totiki ba betis, totiki ba blague niki azongeli penda mobali na ye, fali azongeli mwasi na ye. Donc relation oyo boye, il faut to féliciter yango to pesa fali pour pa chance. Pose na yo za kosala eza la pose na sense ya bien azwa pose oyo ko bongisa pena famille na ye na tao eza kolanda azala na pose oyo ko sala penda kitoko en tout cas ba oyo ba sepele na ba video bo continuer ko partager bo continuer ko aimer bo continuer ko commenter na bino ba tsika pe bo sa na jamais ko s'abonner na chaîne oyo en tout cas ko sala kitoko on est dans les bons et à la prochaine bye. I'm not going to be able to do it.
They drinking it. Joyeux anniversaire à toi. Oh,